Chaque jour que trahison ou bien qu'au bamboka en boca oyo et bandit so no la tête en boca et bandit donc c'est kishasa chassa des bandits comme le bisabok et puis ce qui n'y a qu'à donc moukila et ça la caille au côté donc je sais que ça fait beaucoup euh, ça fait au moins plusieurs mois nazo co dénoncé que vous avez que dans les hauts plateaux du territoire de fils ouvrir ko et moins ga barouande de baso coza des c'est jamais tokoki koespere te keno kimia ekoya na kati ya milie oyo soki farde c eza nano bato oyo baza likolo oyo baza kokonza basoda ya congo baza nano banyarwanda nayibisaka bino ke jamais kimia ookoya kotoye te parceqe meme chef de letat félix ekedi tilombo azosenga bato ke badepose ba arme et-ceque papa opesa bato ba arme

li na sektere ya nganja ya pluto bazwa etandi nyonso wana po eza na matiti ya bien pabanda kolesa bangombe na bango bautodefanse bango pe balobi keno na basibi balobi keno tro se tro baboma biso mingi kotobo kokota te donk eza mpe paceqe aparti nyonso wana nde esika robero abanda kotia na kati ya swi disa teritware na ye ya minembe alor

lesoutres bakotaki tango bakotaki na butu wana babandi kobeta masasi mpel nakati ya bandako talaka nale bandakoya bavilage masasi kotikoti na kati ebomi population don basi na bana oyo bakufi makanika don asali lisusu masakre na kati ya mboka ya moshika kwetongo dans le secter de lolenge bahiyakad ntango bazongisi bango nsima banyarwanda pe batiki ebembe bebembe na bango parceue ezalaki affronteme batodéfanse alobi te tokokufa bongo teparcee plae wana guverneme kotoyo yaapla pour eo plonglae te eza nde pour le bayarwanda pacee meme bisikar ezali baanbazakosala barno na bango wana ya koprpare gerre pourkui eza po baza na mokonzi oyo azakokonza minembo poureyarwanda alexi rgabisha Nous disons Alex, encore Alex, Alexis Rougabisha. Alors, Nabutu, il y a l'élo de la moukato, ou Talobi le 26, to ou la mukadelo le 27, Alexis Rugabisha Abengi Goumino, Turwaneo, android Makanika, Bayakouzo, Massas, Nyonce, donc les donc de l'armement, où il y a un dépôt d'armement, y a Minembo, ya y a Fahdese. Alors, Bayek, butu Bayek, Koui, Babilo, Koui, Nyonce, sans armes, sans même militaires là Alors, quand on dit dénoncer, Koui, ça va non

et vos beaux frères, vous êtes en train de préparer comment exterminer le peuple congolais, comment exterminer, comment balkaniser la République du Congo. Et j'encourage et j'appelle la jeunesse congolaise de ne pas baisser le bras. Nous devons se défendre. Il est temps de se défendre, mes chers frères, parce que tant au moment les États-Unis, même Monsieur Bolandi Bangwa, son discours à Déménin, Bangwa a dit qu'il va se défendre du Boko à Bangwa, avec sa bombe atomique, ils n'ont pas défendu l'intégrité territoriale de Bango, récipient Bango, France, font pas ça pour Pourquoi ceux qui ne sont pas habitués aux Congolais ne sont pas habitués Congolais. Donc, j'appelle toute la jeunesse congolaise et j'appelle tous les Congolais partout, de l'Est comme de l'Ouest, de, de, du Nord comme du Sud, tous les Tambouliers sont les Bokémon. Ah l'Est et Le problème est Zali. nayebisi bino buto ya lelo banyarwanda baibi armema mobimba oyo ezalaki na minembo aw bameme yango epui baibi te moto apesa bango yango aza alexi rugabisha aza komanda aza manyarwanda oyo aza na kati ya mboka minembo donk le banyarwanda iseprepare dijouro jour koma

papa mboka oyo eza na probleme mboka oyo eza na probleme makasi donk w tozoluka nde solo ya bitumba makasi na kati ya bazelo na biso donk atmoma atoma batokakoregrete banyaanda az koseprepare makasi bayarwanda aa koseprepare makasi lo nde yango wana banyarwanda bamemieoaemaeobaryasaoalinge i aloba Balanda Kangona 2000 km. Mais Mboka, il n'y a pas que ceux qui ont sa pied et belli, les automobiles, ils ont la cabineté. Donc, ils ont bien la voie de qui, ils ont la voie de sans voie, toujours au service du peuple. Ceux qui ont contacté Bissot, ont contacté Bissot dans un numéro, ils ont contacté Bissot WhatsApp, ils ont plus 243 85 88 08 330 Je répète encore, plus 243 85 08. Euh, 4885-8808330, email-en-viso, email-les à la voix de Kiv 45 gmailcom Merci.